biso toza bana ya Afrika oyoka kolela na biso bahindo osana posa delija bakoko na biso esamelaki mbangu simba kupavita na mbanza Congo mbanza Sanda. Salut mes chers internautes, salut na baton sur Basefila Kulanda, la diva de la presse angolaise, Wabi Kona, la mère de Kezu, bébé star, hein? Dans Wabi premier amour à maman, toi ça là qui est mon kilo, que la diva a qui fait à Botaka. Vraiment merci na vidéo surtout Basefila Kulanda, la diva. Bolobi désormais, Bolandanga Awa chez la reine Zinga TV. Donc, je dois créer mon programme, ma génération de divas. Comment on a un concert, on a un collègue, on a avec Bobby la Dawa de la presse, nous avons mon bout de défaut. Et je suis avec RDC Abafion. Vraiment, merci pour ma invitation. Et le lot pour analyser, c'est mon président vraiment capital. Autres ma société. Et puis, ça en Angola, mais partout dans le monde. Tout le monde a des filles qui exagérer dans certains domaines. Donc, les filles sont des mannequins. Il faut et les autres, ça analyse par rapport à on a bien concernant tout mécanisme pour le bélango. Et na petit sous son botte na payer moi la reine Zinga na Catalma na vu la Berlin vraiment. Moi bambote no ba gros bisous ba bikatolingio mingi. Et merci aussi na caméra woman. Ah, oui, moi, c'est à Simbelinga, caméra na journal, et vraiment, Noëlla Moindo, merci. Et mon grand réalisateur aussi, Dala Simon Toliangini, merci. Merci aussi à NL Pro Production pour notre plateau Sembese. C'est pas dans côté? Ok, vraiment, c'est bon, merci. Donc, tout ça, nous analyse par rapport à l'Ikambo. Moi, ça sort Kazana taille le quoi la diva. Donc, à moi, si tu fais le quoi Bobi là-dedans. Donc, tout le monde a ma fille, comme le kababa qui ça va faire. Et pourtant, les conséquences, c'est d'avoir un coup de taliban. On a un ato de bélango. Dawa, est-ce que taille parfaite, vraiment, chez moi, c'est existaka? Bon, merci d'abord pour la question. Moi, tu n'as pas tout bazolanda biso, c'est Bobi là de la presse. On a dit comme au bout tu as défaut à 1000 fois, hein, 3 fois star, hein, 0 fois mère, hein, dans la 0 fois mère, bientôt là, non, ça livre. C'est que bien. Merci pour la question. On a encore répondre, taille parfaite, c'est pas moi si, ça n'existe pas. Pour nanga, pour n'a pas c'est pour nanga, parce que dans la démocratie, pour nanga ça n'existe pas, parce que Moutan na taille na ekolinga kwa mvie oya muninga te. Ma concert diva eloko comme pour ma biso ba fille lelo to komi kwa mvie. Yo soki taille na yo olatela ngo kola nsimba te. Zala bongo. So yo so moni Bobi la dawalati kola et dessiné vandi kusi penza et aussi yo comme luka dortera chuba yo à 3000 mabe, chuba yo à combien mabe. Donc au comme je agirais au comme ati aux angi forme au comme le la ngulu na kapela. On va faire le loko et comme boma bango yango. Alors RDC Abafion topa na yo taille pour les opinions à Bobi la de la presse. Et bon est-ce que moi c'est une taille parfaite? Merci la diva na profiter na pesa mbote nanga babi Ecclesias Kanza babi moli moka kandea leki ya Veneres Kanza na bosanite maraville ya mawete mama na Naïs Ngombo pour nanga vraiment na koki koloba taille la diva oyebi batu bacha biso na berrer ming eza ba PD na mibali ozoka zona ntitika un PD Lelo a commis mon bail. Ake a salitaille. A commis moi si plutôt merci. A salitaille. Si comme mon bail n'a pas ce que na zanitaka RDC na bataille yo a moniteka. Est-ce que qui ma RDC te? Mais ba PD nous surtout te mutubazo. Malembe. Ba PD nous sorti. Ezana ba sitozu Samar. Moi ça qui na taille na bien. Ake a nzoto. Ce qu'on a on a ce que lobby wana tout le monde a été coacha ba vidéo na a ça l'opération à poli. Ce qu'on me ben na biso ba lingi kaka basi ya sema. So za maman kulo tote ce qu'on to sani. Ba ça la biso pe na ba sema te. Pourquoi maleme la diva? Oluki biso to ye. Pour ne yebi mibali ya kala mibali wana bie bandolinga mwasi na za mata ando sala ngana sima. Tena sale na sima pour
taille wana nde nalingaka siko mibala lelo bakoma kotinda biso mpo badocteur bakoma kotinda biso na bavitamine ayebi te ke lobi wana vitamine wana ebebisanga nzoto RDC yo olingo ozala bien mpona yo to olingo ozala bien mpona mobali soki olobi ke mibali nde bazotinda biso soki okondima okende kokufa likolo ya mibali parce que ngai na diva nde kana nanga manekeni boye kana tai na nde nalela yango nalati kola ata lisoko oyebinga te nakendaka nango kaka bongo mpona mobali mo nayebi to propose nga nini oyebisa nga diva ifo ke kopike nake kondima msu risque aliwa mpona sepelisa mobali c'est comme ça la diva obike toa bagene jeunesse lelo ekende na android ozoyeba tozala bahypocrite te mpo toya liboso ya caméra lelo jeunesse lelo tokomi koenvie baninga ana sepe na diva lati bi yanga mpe fonaki eluka elamba diva ekomi bongo namoni mobala atiaka mingi mpa fi wana ta yana okende malembe ma chérie malembe opesinga parole komi okatanga ok continue tokosana te mpo tomona caméra nga naza RDC basentiment nga naza yango ye oza nango te ye mpe aza nango te moto moto ana basentiment na ye mpo na nga na koloba eza faux mais eza na moto mosusu aloba imbécile na yo mpo na nini atie faux ozoyoka siko bato wana nyonso baotia biso na bere eza bagarçon bolimbisanga vraiment batonton na biso nalinga bino ya trop to mpe ya dega ka nde na mesana ya bafionto ozoyoka mibali na biso ya lelo akomi na olinga mwasi ataye yango wana so toke pa docteur esimbi te toke somba kola wana RDC non les cas pas princesse parce que naza vraiment nazo concorder idée o ya no lobité parce que tango ba kep mibali bazotia biso na erreur donc c'est ko gondi mako kufa likwa mobile moko dawa je ne sais pas est-ce que makambo ba ekep na bongo parce que bi ke mibali nde bazotia biso biso so pesa ka ba sentiment ils sont des important biso to salon ce que c'est comme ke mobile net mobutu na abi ke dando za no ka otonda boekonda ma concert chérie la diva de la presse elle est na kolobila yo si je ne suis pas convaincu, je ne vais pas les faire. Mon bal bêta tonga si je ne suis pas convaincu dans ça la moté. D'abord mon bal oyotina na ke bêta tonga, tu me donnes quoi? Au seul là ngani yo comporter na ba sentiment moko. Mon bilom so comme ça ça démoniaque, ça satanique. Et puis et là on va bosser que vitamine on na nzoto ndenge oza. Vitamine so koza likolo muke na sel soki ndenge elanda taille na yo. Il y a des gens zo tuba vitamine zo tuba batonga résultat et simate. Eta la pe ba anticorps et lo reto bosa na yango vitamine batonga wana. Nga un exemple ma cousine a bêti tous les gens à tonga lo nzoto nezo répondre te azo vimba te azo ya munene te. Cousine na propre ya ko soudé te cousine na nga. Et puis il y a des pharmacie, des nitriline, des mélarane, des Prosemax, des C18, des à travers hier. À mélarane, et le qu'on appelle ça là-bas, ma belle. Tout le monde vitesse à gérer, vitesse à moquiller, bah monique to mais là bah vitamine comme ko bébé ça mais bah obtenir bango ne na zone à côté na uti koloba ah titika tout fait mobile a beti tonga mazi forme et le ko bossa na eloko moko titika ya beta tonga te OK et le que belé trompe rabatu omoni titika aza tout en silicone yé ba dessiné ba salaye à côté vraiment na ba chirurgien ma crasse vraiment na ba pareil y a tout en silicone ba te belé ba ko ça na lelo que titika beta tonga te ndeti na éviter à fait na silicone attends réalisateur pourquoi na ba image ana et ça nga vraiment bien de tolo ba boso ko l'exatozwa les passé à Samara comme exemple tozwa na présent même si sort des rages tozwa les passé na OK azalaki na taille mais tonga wana et dépendre son anticorps donc épaissir forme moussou ah oui tozo mona siko ba tonga ngoya ko Samara auta ko zongo premier tour et ça lié mabe et puis azu à deuxième tour ce que eloko nini ka mais ce que panzani ko monsenga ajuda na couvert ce que eloko nini ezo sala ka ba fi ba sabi ke eloko ememelanga mabe mais ozo kende ka ko sala mo ezo la complexe pour na ngeza complexe pour netinga ni nazala ngata ya konsobo ya yo beta ngote ya nga na kote mutala bien yango bene landa nzo yo beta ngote na kote mutala nazala na beta tongate na tout à moi dawa donc nga pende nga e uta ventre mère na nga do moment nga so moni na ke yebena moi muswali la salama penda desina ma pinza nga na salama bien te maman na penda salama penda yebena likolo mukie na se na panzani
sikoyo bafie toso nazongi mpa na yo nde uteya koloba ke mibali nde bazotia biso na baerreur wana c'est-à-dire so ozwi jo moko boye ayebisi yo RDC nga alingi na bataille oyo te il faut kende ONG te se koza prête osala yango. Merci la diva. Nabanza o comprenez nga bien te nalobi boye ba garçon monde lelo yo yebi bien monde lelo eza vitesse lelo to commencer l'Android ba parents na biso ba sala lango te ozoka to komi ko envier baninga na pesi exemple ya Samara azaka bongo te parce que lo ne poussa ka salango so envier muninga mo bote hein nabi mobali oui e koza mbali to mona on po to mwana ya na yo boye inde ya tel film boye ya atikama en bal c'est longue parce que yo est chrétien ata mutu mususu olobani envier za mabete faut toi envier en sens mort positif et alors quoi NL quoi latine propre bona CP na kemba na pa latane bongo na ko na bandenga bien na sa leader na CP là qui vraiment na ndengo latela ki na sali couture elamba auto somelo na maison à quoi expliquer nga te ça kende boy sala boy zonga boy pose et ça na ndenga mabete parce que so to comme na ba penser mo négatif yango eso tia biso na oui, la diva. Yango moni na tuni yo. Depuis que mibal bazo tia biso na BRR. Net ngamba ko tia na RR te. Yo ka na répondre bien. Oui. Et ça non. Et sengi qui a exigé au tia yango. Au tia pe retourne ça pe sima. Te net nga RDC na tia te. Na pe ça pe conseil pa na bande ko na biso ba o ba chaka. OK. Na lobi mibal po ban bal ba tia biso ba fina ba RR. OK. Et ça vraiment ma belle kotia bichacha pour bichacha surtout biso na to botité ya okoko biso pe ba trompe hein okoko pour la pende ndeko na biso Samara polaka lelo sko azoki abakisi lisusu e akopo la ke so abakisi tozoye batesko mikuwa wana ezokufa obi ezosala nini entre parenthèses donc na ngina epsa bandeko nanga boye bozolandanga to pe bozolanda biso zana tayo nzamba pesa yo so zaka mikwa lokola nga tika na mikwa na yo kolanda misunete kwa dawa atika kwa dawa po dawa ndewa za obangisanga no eba pete so eba sudaki mais na moni za original hein donc to tika bichacha eza vraiment mabe makasi kosomba pe wana so toke to sombi otie obike ezolia biso so banzoto OK olati ezo mesane comme quoi again babuchu buchu okoti buchu e comme okango pe ya yo pe comme okende siko toke wapi uzaka passe donc to changer vraiment biso ba jeune siko tango ba to changer na mutu zo batala RDC keba na to ko changer te yango moninga na ozonga susu pa dawa tozomona ke ezobebisa na uti ko ba metoza ko insister ko kende sko ba kisi o ba pesa so mo pe na shkwanza ya moins cher koti nango so ozana na mbongo obeti ya ba 25000 ana te ya 6000 pesa nini ezali 25000 lelo bi musika tonga ya 3000 6000 kwa na koto ba beti ya 3000 koto ba beti ya 3000 eza dawaza suspect ngasi ko na yebi makambo pona ni la diva naza na kati ya bato basala makambo tango za na kati ya bato basala makambo na yo sali yango te ya lokwa lilala kaka ya malamu eza ebele so singa ke bakisa wapi va yebisanga na nango déjà so na lati kule vanda pe na mone kule vandi na mona ki yango bien mone kula sko vandi on na ke kule vandi so ba te bele ba lokare loko kule vanda boye vandi na ba kusi pende respecter yo yango ezolia bango nzoto problème de yangwana ko envier te ya dawa te po dawa mama ba wa bota e boye biso famille so to ami nini même ba petite sœur nga tout to na biloko asima biloko nzambe vanda pe so iso muni dawa denza na kola na to tuna mo botangi tala mo ko zabe mo kima kasi ama bed valide ça na taille na bi ma na sepela rande na zaleli parce que zela sko e bon parce que lamba mo boye e kangu e vandi biso tel comme pende médiocre pourquoi travail biloko ne sala ba ma be ma conseiller je te dire na kamana nga a mela C14 na ye na ola musai a ola mbrate muta nyonga ye a ola musai oke na ye na fongola porte ndako atali mutanyonga zongi ne pongi l'homme n'attend na tout mutanyonga za ka ba o mutanyonga za ka et ça la ba beti ba mela ba préféré na banga ko tane pharmacie so mané C4 et puis ça la moins cher ngala ki notika ba somba il y a 200 ezali il y a 300 ezali ba c'est promesse on est comme ba 1600
ngana yebi ba prix na moto ngana docteur préféré na ba moins cher est-ce que ba moins cher wana na ba tongana auto que et peut-être résultat mbangu donc peut-être ba résultat mbangu mais conséquence na ngweza la grave par rapport à que nos mané si promesse ni amélie na mkola roti non préféré bango non préféré na ba conseil batika ba tonga mais la ba si promesse ba nitriline ba C18 ba C14 tant otika ba conseil ba docteur entre ba beta biswa ce que ne singa na ba te ne ba beta bonza na ba phrase que eux ont moment mo depuis faut to que ne biso to kima ko bota boy OK beta chip ça même 5 ans 3 mois 6 mois et puis que c'est après 6 mois et 6 lions en zone parce que yo to OK beta tongana ça délai ba bisa que ce que comme délai na yo beta ça so mo eza kana délai ya na koki kopesa moi conseil ndam pona bande ko na biso basi batika bisala sala bilata latana bikenda kenda so lingo ko malonko lokola dawa kene ta papa allez ko biloko asima pour efongola rapé efongola teza na vitamine papa miliki ne wana za na vitamine so lingo ko mape kwa moyindo kene papa ko ba papa te ka lia ko liboso lia asima mingi pour osalam wala pena ngai na koma kwa titika tena ke papa pour papa asa sanga la zala bongo te siko na lingina loba pona ndeko na biso Samara eza vraiment passe et autant de qu'on a vu sur moi c'est que en fin ça biso pe jeunesse à l'élo pour akema be pour à travers bango de biso bana basi ba innocent ba to comme kota na ba chemin na bango osoyoka batika vraiment bisala sala so kendaki suka ka kuna ko ya lshute pour beaucoup miso boke abo ya bo biso ba problème après lobi wanto yoka sous maladie kingani sopa na Luanda alors stratégie nini oyo ba fille bakoki komema na vie sociale bon po balongola mentalité wana parce que toyebi eloko wana ezoboma biso me tookendaka kote donc ne bobila bibo ye utakobakisa nete yo po biki okobakisa te bo bafille ana oyo bazaka na idée ya kosala ngo maintenant basali te moi message nalingi naloba bandeko oyo bosalaki botika baoyo na bosali te bosala mpe kaka te so oluki oza vraiment na posa ya taille lia matembeleka wana olambaka melaka supa pondo wana so mo pe ko simba to linka o déborder conseil zaka moko yebisaka papa na yo papa chéri bébé mon cœur ngalingi so liboso te changa kana sima e fongwa manango akufa dawa message no ko tikela ba docteur na o bazo bebisaka bana bato ayi pa eloko ya na rotikela na rotikela docteur message te bu docteur benga mutu te conscience abo moto na yo moko mtezo mimi on pas docteur bengyo. Et ça, par exemple, on a zemi na biso qui osali sentiment au monde qui n'est pas beau na boma na maman va morner là na maman tu me manques na monde qui fona que longa docteur benga kinga tana que ba que docteur salanga docteur ba benga kinga ba sentiment na ngam important ngati na ndaka docteur na retire les messages te fona tira les messages na biso ba complexé wala ningponga na mona ngoza complexe ne singa pena diverse salenga na taille no s boy no zala ne na enviera taille merci na enviera taille pona singa sana na taille na ngala danseuse te ngapena na taille na ngala la danseuse pa ba na obina na taille wana empêcher pena bi obina na makasi wana kutu comme na rythme ngana taille na ngala danseuse maestro ya fali na taille na ngala mannequin modèle nzamba zo kanga likolo taille nzamba pesa nga empêcher ça makambe belé so bana na taille na ngala kabu de bande ko na basi taille oyo zo na ngo maintenir ngo nzamba likolo ebi pourquoi parce que taille wana ko linga to corriger même l'homme so sala ba directement ba blasphème ozo corriger nzamba d'une manière du nord d'entre comment on dit parce que basalo ja s yo linka o vimba basalo munene boyo yo lingo sala dieta ozo corriger nzambe po nzamba monene ke na stature na yo faut la bongo so nga peso mokie alinga peso mokie wana so nga peso munene alinga peso munene wana c'est-à-dire taille oyo za nango maintenir ngo za taille oyo nzamba pesa yo nesi ngambo ne na za boyo en quel jour na repenser na mutuna na sala dieta. OK, c'est bon, moi ba salutation de mbote pas de moi 2 3 personnes ça vraiment bien parce que tu commis vraiment na suka. Merci beaucoup na batutu balingara Bobby la dawa de la presse mutatika mobutu na défaut 3 fois star mère star moi ça star ngamoko star. Je salue directement là où repose mes pensées.
Nenga Mabete, Milik de la presse. Pourquoi pas toi aussi Nadia GB, Nick Chet, Manzenze Kouroi du Rock de Brésil, Armani Balave, mon vieux Olivier Akiala. Pourquoi pas toi aussi chanteur selon mon cœur, Mélodie, un villageois conscient. Patrick Bekamba, les chansons, tout n'a plus son beauté. Pourquoi pas ma mère biologique, Solange Ngoma, et mon père, Joan Ngoma, Bibango, 32 ans, lire à quand et l'eau. Merci. Na été bébé na suka, muta comme ça un star. Muta comme ça un star, Bobby de la presse, Carlos Caballo, papa, c'est là mon cœur. Merci aussi pour ton invitation à concert à Diva de la presse. Libre. Ok, bambote nanga ebele vraiment kasi na lobaka mingi na lela bino ya trop tope ya badega na pesi mbote nanga na Ecclesias Kanza babi milimo kaka nde kaka na bo Sainte Vénéresse Kanza, sans oublier Maraville ya Mawete maman na Anaïs Ngombo na bo Sainte famille Nzola, mon grand frère propre Jefté Nzola na bo Sainte bana nyos to famille Israël, mon pasteur José Sunda, pasteur Alala tongo midi pourquoi lui menacer pour na komponanga so na tangi komponete c'est que na sali lisumu na pesi ba mbote nanga babi mon vieux nanga benga mon vieux mon papa chéri Nelly Tulembe ba mbote no vraiment ebele so na bosani bébé na bosani de kombono tindela ngaka kombo merci RDC na bosani na pesi mbote nanga famille Ngombo. Zéro l'émission de la vidéo, merci aussi ma concert à moi, merci vraiment. Donc comme na biso na souka la reine d'une a-tu vu vraiment babi désormais la diva bon na keka. Donc l'autre elibino analyse au sorte choqué mité ma batubo limbi ça so metobi que ba vérité. Donc c'est je en hommage c'est mon nom soukana. Ivana Bossani pasteur on peut sanga suspension te ezaka émission. C'est je en hommage c'est mon la diva désormais awa la reine d'une ba gros bisous non FKM photo bébé la Bossani donc c'est que Tikalika ma copine babi que plateau qui topo les frères Nelly tu n'as pas son beauté attends babo n'a pas son beauté pour na ko ingrat temta yambi biso ma première fois na mon gentillesse na elle est très humble elle est très gentille on a un ticket espace pas dadi ngana osingo ke loko moko na hotelinga na papa zwanga filière na yo na zangi padri wanga na boyi po pese mutu pass ngana boyi po dadi ngana sengi kaka filière papa zalaka na bana jar nyonso na ndako papa zalaka na bana jar nga sengi kana comme filière c'est bon on les akaya leader mais pour nanga la diva mon vieux mon papa chéri Yanelito soko zangi na obana na boyi bateka to comme na biso na souka tolela bino